kobeta match tokolongwa centre ya Goma inide tina na Rwanda bakomi na barrière ya munene bamoni mwa empêchement. Les Congolais déterminés bazwi zela ya petit barrière. C'est que bazalaki déterminé bakota Rwanda. Soki la police c'est que lingaki ezala eroto obeta masolo musi. Bakomi na petit barrière bakuti la police nationale congolaise. Bayebisi bango boy. Balobi mokonza mboka ta déterminé sili sage. Tuko bino soki bakoti kuna ekokoma crime parce que communauté internationale, États-Unis toloba bien. Babengaki entrée ya FARDC na Rwanda, babengaki yango baville grave. Bozonga bovanda, toko récupérer bino Bunagana lelo. Parce que détermination ezalaki ya ko récupérer Bunagana. Lobi bomona kingate. Nazala quelque part, ça fait 4 jours nazolala te parce que Bunagana ezalaki occupé. IDPS viva. Tshisekedi alobaki akosede même pas 1 cm ya mabele ya Congo. Mais awa avant-hier na ebisaki bino ke Bunagana ezalaki sous contrôle ya Kagame. Parce que awa tozolinga te mutu aloba makambo ya ba M23 na ba groupe armé. IDPS viva. C'est connu au vu de tout le monde que biso tozobunda na Rwanda. Problème ya ba groupe armé ezate awa lelo Rwanda yebani ke yende agresseur ya Congo. Wapi lisolo ya ba Kodeko ba FPIC. Est-ce que boyoka lisusu makambo ba groupes armés? IDPS viva. Est-ce que boyoka ka République Goma na ba Rutshuru na ba Ituri ba menace ya ba groupe armé za lisusu? C'est que ezala ba M23 ezala ba groupe armé derrière bango eza Rwanda. IDPS viva. Rwanda lobaki vérité alobi te biso tona problème na Congo te biso tozoluka Bunagana yango bazalaki déjà les Congolais tinenge tozoloba na bino baza na Uganda sous demande ya état de siège malgré na yoki je nanga Martin Fayulu na kobetela bino parce que mosoko jampanga tia yebisaki bango balobaka toujours que biso ba députés nationaux na Congo toza nombre ya 500 déjà boete biso tout oyebi que on a 500 députés nationaux mais mboso zolobani alobi na liste ya présence ya ba plénière tokoma même pas 300 mais mbongo ebimaka ya 500 députés mituka palisade ye ezalaki 500 chaque député azwi mutuka na ye awa sikoyo baoyo bayaka plénière te tokotya bango liba IDPS viva awa mukolo moko azolela ndenge tozoloba na bino makambo echange toza na Congo wana ya kabila te toza na Congo ya kala te Congo oyo oyebi osali oyebi te liba tobetana no masolo ya esa république IDPS viva Congolais asali match alobi il faut bango moko bakota Rwanda ekoma guerre civile parce que pour bango balobi Rwanda aza eloko te Rwanda même pas manduki biso na maboko biso ba Congolais tokobatre bango ande la police asengi bino alobi peuple congolais bozala na kimia biso armée na bino parce que biso to président serment tolobi tozobunda mpo na intégrité nationale ya République démocratique du Congo okende kovanda nanu tolembi te mokonzi ya mboka azosoutenir biso mikolo oyo bango kuna balobi appui logistique balobi bazwi manduki ya makasi moto akosa bino te ke Rwanda aza moke mais aza fort na armement biso bakongolais bien ke toza na territoire monene toza na manduki te na ntango ya Kabila parce que tozalaki na embargo eza boye te avec Tshisekedi nyonso eza beto manduki ekendaki kuna torécupere Bunagana une grande partie FARDC aza au contrôle ya Bunagana ndenge tozoloba na bino mais baaffrontement esalemaki kuna babomi ndeko na biso moko c'est pour la première fois nayebisaka bino na monde entier garde républicaine to garde royale akenda kobunda na frontière te mais awa na Congo Tshisekedi akati une grande partie ya garde républicaine baza kuna na Goma et puis ayebisaki général Christian Chiwewe avant-hier ayebisaki Chiwewe nazolala te parce que Bunagana eza au contrôle ya M23 eloko wana erapele na une chose IDPS viva soki yo za soda garde ya mokonzi eke mokonzi ayebisaki azolala te il faut
ça l'effort nyonso eza boete mokonzi mboka iti Chiwewe Christian azolala te parce que Bunagana eza contrôle ya Rwanda Chiwewe ayebisi mokonzi toyebaki te mais tokondima te olala te vanda 48 heures après okolala idps viva Chiwewe akamati avion na une grande partie awa ndenge tozoloba na yo général Christian Chiwewe garde républicaine aza FARDC basoda oyo bakengelaka mokonzi ya mboka aza na Bunagana tokotali na réseaux sociaux omona photo Chiwewe atukiti atie na mabele ya Bunagana avandi boyebisa Tshisekedi ke lala sikoyo pongi Bunagana ekomi na contrôle ya armée congolaise idps viva tobetela FARDC maboko bakenda yikuna. La première des choses basengi ba congolais les habitants ya Bunagana va céder place batika d'abord Teresa la naître sikoyo to attaquer ennemi parce que babangaki liwa ya congolais une grande partie ya bacongolais bakatisaki Uganda tine tozoloba na bino la partie wana ya bacongolais oyo bazalaki ya Bunagana baza na Uganda er batiki ba munguna ye moko na Bunagana sikoyo FARDC garde républicaine la police bakomando na appui ya MONUSCO balobi tozosila na sikoyo na M23 parce que bango balobi Bunagana eza territoire na bango biso Tshisekedi ayebisi biso borekipere nga Bunagana moto epeli kuna ya kosakana te monguna akimaka te esali nini bakimi bakufi lokola mbinzo bazoloba yango te idps viva M23 na armée rwandaise bakufi kuna lokola bambizo na Bunagana parce que balingaki kosede te ngamu na biso FARDC misato badaye eloko ezosala biso pasi même pour le moment eza liwa ya garde moko ya mokonzi ya mboka idps viva garde moko ya mokonzi ya mboka akompanyaki général Christian Chiwewe nzoto na ye tine tozoloba boye ekomi na Goma lelo na butu mpe riner oyo na ye ekomi na Goma babetaki masasi na Bunagana sur le champ de bataille aza FARDC te garde républicaine mais okoyoka bandeko bazoloba Tshisekedi azosala eloko te moto azwi basoda na ye oyo bakengelaka nzoto na ye atindi bango babuta na frontière bango wana bazokufa nani akokengela Tshisekedi idps viva Kabila tozalaki na ye awa garde républicaine abunda wapi eloko akokamwa na landi ndeko Martin Fayulu na ntongo azoloba o fo balongola état de siège na moma oyo bandeko na ngai balongola état de siège na moma oyo faut sentir maintenant que Congo eza attaqué par les Congolais tolobi tolongola batendance politique biso tu tozala uni derrière FARDC tolonga munguna eza boye te so wapi eraisonnement wana ekolongola état de siège euti wapi oyebi Martin Fayulu alobi yango mpo na nini Mbosoko Jampanga abengani yonde tous les députés lenanga Adolphe Muzitu Fumupaliba toyebisaki bino Muzitu asala point de presse bazotuna ye honorable Muzitu mais yo ozwaka mbongo ya l'État chaque mois en tant que député national mbongo yango combien 13 000 $ après chaque 30 jours batata oyo omonaka tobenga badéputé 13 000 $ après 30 jours Muzitu azozwa yango epi azwaka yango parmi les 10 premiers députés na banque baye kotala balobi te Muzitu okenda plénière te bongo ozwaka koma papa wana azwa courage ya kobenga badéputé bajournaliste plutôt azoyebisa bango na kolia mbongo wana parce que eza mbongo ya mboka na ngai na kokende kosiége te parlement wana eza illégitime mais mbongo na kolia mpona na kokende te epuis bato na muka babeteli ye maboko esalanga motu pasi awa sikoyo Mbosoko Jampanga aye konettoye idps viva à partir ya lelo soki batuni yo on n'a pas 500 députés nationaux awa na bongo tobengani ebele baobe mina koliba libanda miyibi ya mbongo okendaka plénière te kaka kolia mbongo kende kuna na assemblée nationale mondo eza ya kopera makambo echange kuna olandaki lisolo oyo elekana kuna na plénière ya suka ya fermeture ya session elekaki entre Mbosoko Jampanga na Molière oyo tobenga papa Molière idps viva papa Molière à confondre plateau na ye ya makambo ya kuluna na assemblée nationale badepute bavandi ye akei kosala théâtre Mboso ayebisi ye monsieur Longwana awa toye kosala politique te epuis
kobomba te ya fatu te naza mpe mobali soki omeki awa tokosila na ndelwa moso konyamfanga moyaka moku te tobetana ye maboko alobi jete Tshisekedi alobi na tia makambo tu na rai nazobongisa tous les députés oyo baliaka mbongo bakendaka kuna te babengani bango yango oyoki secrétaire ya nouvelle ela na ntongo alobi Adolphe Muzitu babengani ye parce que régime en place bazo régler bacompte. Est-ce que bino IDPS boza na bacompte à régler avec Muzitu? Biso tokota ye akomi député lelo kende kuna sala musala député aza na misala mibale nayebisaka bino ya liboso eza kocontrôle gouvernement ya mibale eza kopropose baloi mais yo ocontrôle yo gouvernement te oproposaka baloi te otikala kokoma même libanda ya palais du peuple Muzitu akikala kokoma te mais azwaka 13 000 $ apres chaque 30 jours awa na Congo. IDPS viva, parti au pouvoir viva, basokoli assemblée nationale bake vacances parlementaires eloko biso toboyaki esalemi mais quelque part eza bien parce que na moment toza lelo eza moment kotika député akende vacances te les députés Kasai baokende Kasai parce que na vacances parlementaires député azozonga na circonscription électorale na ye siko badéputé ya Nord Kivu baokende wapi IDPS viva les députés ya Ituri baokende wapi vacances bakolekisa wapi parce que vacances député azoprofite akende kosolola na base na ye so les députés eli ya Nord Kivu bakosolola na babase na bango koma parce que kuna baza menase bitu beza fo toboyaki eloko wana tosengaki na chef de l'état ayebisa bango bavanda makambo vacances parlementaire eza te mosala kutu ya grave basalaka balekaka biso eza te bango bakei kuna bavandi seulement qui sont pour batomboli bavanda mpo bacontrôler allure évolution ya sa république baboyi yango bango moko balobaki tozwi charge topesi gouvernement awa ndenge tozoloba na yo soki bitumba ebandi kuna ekozala na contrôle ya assemblée nationale te soki assemblée nationale aza absent na makambo yebake biso bakongolais toza absent IDPS viva gouvernement azoreprésente biso te biso peuple c'est l'assemblée nationale parce que les députés kuna tous les députés les 500 députés bazoreprésente bakongolais bavota bango c'est que vacances parlementaires exclure biso na makambo ebele nga nasepelaki nango te les députés bakei vacances parlementaires awa entre-temps kuna na esa république Rwanda aza déterminé olandaki les Rwandais bayebisi Kagame makambo ezokende bien te il faut bonégocier et puis naye koyoka awa eza na bamouvement moko awa bazoloba na radio même na média bazosenga na chef de l'état négocier na Kagame tosi toyebisaki bango combien de négociations Tshisekedi akomi na niveau ya kobengisa les groupes armés asolo na bango na Nairobi boyebi to boyebi te mokonzi mboka alobaki na kotikala konegocie na munguna te il faut tolakisa ye combien tozwa capable na Goma Tshisekedi alobaki yango mais na demande ya Uhuru Kenyatta Tshisekedi andimi konegocie na bagroupes armés munguna oyo agomaka congolais Tshisekedi alobi to négocie babengisi bango na Nairobi mbongo ebele ekei kuna mbongo to bongo ezalaki na charge ya Uhuru Kenyatta balobi na bango Tshisekedi aza mwana mboka alobi akopesa bino même pas une petite partie ya mabele ya Congo soki oza na posa ya kosalela mboka na yo depose manduki longo zamba bima libanda Tshisekedi aintegre bino quelque part bobundela mboka oyo balingaki neti ba FPIC bango tu awa ndenge tozoloba na bino batika mandu babima zamba baza libanda kodeko une grande partie babima mais M23 soki ezalaki Rwanda ye moko mobimba na kati ya M23 lelo bitumba armée nationale tozobunda na bagroupe armé te tozobunda na Rwanda yango barwandais babalukeli kamere bayebisi monsieur Paul Kagame yo ndenge oza wana il faut oluka ndeko na Tshisekedi bonégocier parce que na Congo balobi bazotonga mur nayebisaki bino eza initiative ya Adolphe Muzitu Fumumpa bien que babengani ye na assemblée nationale apesi idée ya bien alobi tosangisa mbongo avec $1 milliard tokotonga mur entre RDC na Rwanda so les Rwandais bazobanga nini bayebi ke soki Tshisekedi atongi mingi moyen okutisa makolo na Congo eza yango bakomi koloba Kagame tondo négocie
négociation balobi esalema na Angola. Kagame akotikala kokomisa makolo na ye na Angola te na yebisi bino. Kagame azobanga Angola Rwanda, soki otangi kombo Angola na Rwanda bakokima mbango. Nyonso bazomona bazoambilie bakongole. Yokoma Rwanda yebisa bango Angola bakobanga. Kuna na Angola bakokende te. Tshisekedi pe kotoyo to ebisi mokonzi mboka makambo négociation abu bien mbala oyo tosilana na Rwanda tomeka na poa. Tshisekedi azana makambo wana te. Tshisekedi alingi négociation te. Tolobi soki FARDC alembi, soki la police alembi, biso moko bakongole uti na Rwanda. Wo tozi topesaki message soki oyoki bitume bandi entre Congo na Rwanda parce que ozo sala meza aventure. Force armée congolaise balakisi biso makasi na bango na Bunagana kuna moto bavio kuna likolo awa na se FARDC na garde républicaine bien que baba les bandeko na biso mususu mais bango to bobi bango ebele bibembe ezalaki lokola bambinzo na mabele ya Bunagana eza mabele na bino te bazoyebisa bino bolongo bozoboye bolanda Kabila oyo bosinya na ye accord eza boye te Kabila aza na Kingakati soki barate na Kingakati bakoma Katangati aza kuna banda kendaki réconciliation Katangesi akomi kokutana na bachef coutumier soki bazo rêve Bunagana kutu na frontière ya Rwanda na Congo bazokoka kozwa ngo te ebongo Katanga oyo eza na centre ville bazoloba bakomisaka ntanga mboka mosusu tala kindoki ya Kabila mande famele osali awa 18 ans eloko te soki balobi lelo bakatela Katanga nde kosala nini okosomba lolo adirige Congo un maquisard sans idée azoyisa bato boyiba ndenge bolingi mais pouvoir nanga kosimba te siko soki bakateli Katanga IDPS viva eyeba yango problème oyo ya négociation Katangesi bango bazoluka mabele ya Katanga ekoma mboka mosusu yango oyokaki eza na baaccord basinya le jour ya négociation Katangesi réconciliation basinya baaccord moko baexclure média babimisi bajournaliste batikali bango moko kuna eza aventure bango bazosinya baaccord na Katanga Tshisekedi azolo na banzete kuna na Bene IDPS viva mutobangisa yo te mutobangisa yo te armée aza makasi Tshisekedi alobi boye basoda na biso FARDC bakobunda bango moko te bakateli bango garde républicaine sikoyo eloko tokosala bango le 30 des années Kagame a changé tenue ya armée azobanga kokotisa armée rwandaise na tenue na bango parce que bayebani aye kosalela bango tenue moko à peu près semblable na tenue ya FARDC nde bango bazolata sikoyo po baapuyaka M23 mais bakowanga nango te parce que message ekobima baelema na bango mibale tokangaki na esila ebisaki bino Tshisekedi apesi ordre alobi bozoyisa to banyama wana kuna na Rwanda avant bakende bakatisa frontière batuni bango po éclairer opinion bakangelaki bino wa balobi bakangela biso na mabele ya Congo IDPS viva mokolo le 30 garde républicaine akolata sika omoni bateno ya bamuru ekosala te avec le temps tozochanger FARDC teni parce que mbala oyo ou rien Rwanda tokotika yete IDPS viva nalandi ndeko moko azoloba te bino IDPS Rwanda azomenase bino bozosala fete nayebisi biloko wana nga mpe nakondanaki yango parce que ezalaki na fete avant-hier kuna na permanence fete ya nini o tozofete bagouverneur na biso ya union sacrée Rwanda azomenase kuna c'était le jour où la garde républicaine basoda ya muro bakangela Tshisekedi bazokufa kuna na Bunagana FARDC bazokwaya sur le champ de bataille na siège ya parti présidentiel bozolia feti bozomela masanga bozomela bachampagne bandeko na nga ta bino moko parce que naza ya IDPS nabeta maboko IDPS viva Jean-Marc Kabunda asali bizarre tobengani ye wana ekosomba lopango en face ya permanence ya IDPS oyebi teke bozana bitumba mpona moni parti bazolalisa yango bozwi parti bopesi baambiance bakomi kolalisa parti sami badi bangazalaka na ngambo Gentini Ngobila aza na ngambo et pour le moment Gentini Ngobila aza très fort na terrain tokoloba yango
aza na ngambo. PPRD ya jeunesse baza na ngambo. Jean-Marc Kabunda ye wana ye na ngambo. Siko bino porte ya parti ezalaka ouverte. Eza moment ya kofongola porte ya parti. Idepese viva. Tofongola parti parce que bitumezo ya makasi. Kabunda ye wana ye kosomba lopango. Kabunda ye bijoueur nyonso na IDPS na chaîne na ye. IDPS viva. Bobeta mboko to ya président Ivan.